Hey, yo! Hey, hey, hey! Mama, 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 mama. Oyo mali sasa nini? Eh, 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 eh! Oyo mali sasa nini? Na tongo boye. Ah, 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 ah. Bokamwa te boganga te. Eza koko molunge. Nalobi na bino botambola tambolaki trop bosabone trop ta ndenge pine elingi olia ngai pusu na ngai moko me pine elingi olia ngai s'abonner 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 massivement oyo na français balobi tandis que le soi disant le sens que soit qui me parce que oyo na anglais balobi agutumiki wantu kutumiki wantu wana chaîne eza kaka moko ebimi ebimi ebele totali bango te ebimi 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 ebele tokipe bango te eh, s'abonner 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 massivement nabi massivité massivement nalobi na bino s'abonner s'abonner na massivité s'abonner massivement s'abonner soni eza kaka moko dks net eh, na dks net baactualité eza ebele olingi omona batheatre okozwa yango olingi omona bainformation okozwa yango olingi omona bamission oyo éducatif éducatif okozwa yango olingi omona esport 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 et loisir okozwa yango frère edi minzele na londres apesi ofuka na allemagne mama mimikosi na france frère edi minzele papa molunge yoyo olingi omona bagag baserie baserie télévision baserie oyo ya bien bien okozwa yango chaîne eza kaka moko totambola tambolaki mingi kote kuna kote kuna balali e banana bokutanga boye neni lelo soka esimbi bino nyonso bolia la libanga no eza libanga no eza libanga no eza boye neni eh, artiste ya makasi ndeko na bino artiste ya makasi bobudela ah, eza boye nini bokabela ye ti bokabela ye mbongo parce que vraiment ndoki ngai tshikumu ndoki na bota kaka ye les grands musiciens bientôt namoni ngai nakosala yo mbongo okozwa mbongo okoya nini nini te studio te naboyi studio studio eza moke yo vaut mieux que chambre salon po oyemba bien hein opanzi voix na salon opanzi voix na chambre opanzi voix chambre salon po oyemba bien papa musique wana wana bandako eza musique chambre salon ezalaka kaka studio studio d'enregistrement place toenregistra banzembo du kolobi nini eza studio place toenregistra banzembo eza bon ça va du mpo na yo esili eve elise adija eveline soki eveline tala moni ngai cukumesi botelema na telema botelema botelema na telema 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 na telema telema papa biso torespektaka yo oyebaka te tala bango tala bino moko bomitala nano bomitala omitali les devant et les derrière hein nabota nabota basi mpo na nini ke un jour otia mwe oke wawa ke papa pe nini ke asepeli un jour ke mobali na ye awa ale corbillard ye pina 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 mobali na ye na marie ale bakoti mais bino jusqu'à quand bokobala sikoyo ozala na mposa nini totelema na balabala to banda oluka mibali to esaboke toza na mposa libala po papa osali tobala papa oh totoke eza kindumba papa eza nini yango bo evideni mwasi ya malamu soki otama na nzela soki omoni mobali ya jeep dendela ye si kote si kote 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 mobali ya makolo soki omoni kaka boye na pied ni change edendeli na yo denda na de côté de côté 1 2 1 2 mais bino bana nanga nini nzoto ekanga nini bachinois bacoree kaka boye lokola plasme jusqu'à kobala. Tala omoni ngai napesi bino une semaine cuki koyebi eloko moko te napesi bino une semaine soki bobali te na ndako na awa bolongwe botrouve wenze moko kifanzer bo mibali wana tokolokota nde bango to bango nde baluka biso biso toluka mibali te mobali nde alukaka mwasi neti yo elise abengo awa nani les grands prêtres les grands patrons les grands pdg josué dks mobali ya mama lor yongo hein? Mais okimi kaka boye okimi kaka yo moko kaka boye ale esila oke mpo mama lor kuna obanda oloba nde babilobaloba mama lor yongo nde omoni ba basi wana evelina yokaka te elisa yokaka te eh, kachicha nde omoni ye bongo me bilobaloba okeloba kuna biso olokota biso tozala bana na oyo Roger Okis ordon na Suisse eh. aya balanga oyebisi naza na mwa moke na obala kisi po ere ake abali mwasi mosusu kuna na Suisse yo nde ozwi sentiment nga naki kobala obala moni bino ko la Bible dit na Jérémie 33 4 elobi nini fort monde batubaka na, na moto awe kasi bino botubi ngai naza nanu vivant hein ngai tsukumes nakokufa te hein sikoyo yo jusqu'à quand soki osi nani JP Land JP Land na États-Unis aya ao Katidja bientôt là je vais faire les mariage à, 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 à la matoa eh. mais les matoa ti à la ma refusé papa na obala moto nalingi te eza sens papa obala ya oyebi ordon akimanga akenda kobala mwasi na suisse kuna ordon likolo na yo mais ta lelo komobije ngai naye na mobali mobali yango nde nakoluka ye ale kaka sikoyo olimwa nga na obima te otalimila futa transport bopesa ye senga tata nga mebisaka na biloko mibali na bino moni botula botula bazaka mibali babalaka te ke bongo tuve nani moko afutoni transport reste vert tala kaka ngai ale bolimo na biso nango bolimo nalingi botya mwe bokende wawa ale bolimo telema telema Élisée. Bonjour. Frère en Christ. Professeur. Esnel. Nani fiancé? Mama eh! Bato ya quartier. Elisa Bali. Azwi mobali. Hein? Elise. Elise. Ozwi fiancé? Papa. Papa, bonjour. Bonjour. Donc ngai nani papa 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 ya Elise. Hein? Alakisa ngai wana ba photo na mona. Elise oyo komoni anyokoli ngai boye. Elise abotami mort-né. Elise litsombe na 15 kilo Elise ozongaka. Mais Nzambe asunga donc Elise akola na kimia nyonso na grâce ya Nzambe. Abotama ya babote ya kokufa. Oh, akufa te? Mort-né babotama ya kokufa. Mort-né? C'est ça? Quel français? La français normal donc. Français compliqué. Français tes explications na ngo mort-né eza bongo. Oh. Eza oboti mwana okufa nde mort-né. Papa, mwana oyo Elise azali très nécessaire. Yebisa ngai na vie na yo, otake fiancé na ye. Quel est ton boulot? Tu faisais à la ma vie de la main. Sepela kovanda tosolo malamu. Petit, pesa na kiti. Une chaise. Thank you. Very well. Papa. Nasepeli no makasi esalinga bien. Quel est ton boulot? Que tu fais à la ma, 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 ma vie? Mwana yo na ko se présenter nanu. Nkombo na ngai eza Chite. Ah, Chite. Chite, nabotami na famille ya trois fils. Tobotami mibali mibali. Nazali l'aîné de ma famille. Mama esi akufa mais papa azali nanu. Akufa? Mama esi akufa papa azali. Mes condoléances. Ah, merci beaucoup. Nasalaka na beach. Eh, mutu munene ko? Nasalaka. Ata stade de Martyrs na poso okota, déjà songa aza wana. Et stade des Martyrs. Oh, vita imanso beta kuna. Okoleka na yo. Renaissance. Bato nyonso. Ofele. Kutu na bandeko na ngai ebele baza ye. Bakoma olie bazwa bazwa basomba billet baleka mo aéroport na biso ya Njili awa bakita bazoleka Brazza. Bakiyeba mo. Bazwi yo bokati ofele. Ouais, naza na ndeko na ngai na Allemagne. 4 fois mama Kialaske ana France. Akita Brazza aye boye, ba Keren Yenga ba na Suède wana aye boye donc naza na mpona olekisa. Tout justement. Soki naposa oaposa te un mois ya séjour, un mois na Braza, je suis là. Ofele na yo tout justement, ndeko na ngai ifanyeni na point noir nani président Dadi Mousse, mokonzi ya bakambiste nyonso na Zikida. Bientôt là azongi na Brazzaville, c'est que aluka yo. Soki naza wana déjà, oleka bien. Ok, merci. Nabi papa nako se soulager. Opise tika ya pisi na ye. Bokilo kosuba awa eza nini? Couleur wana, première porte te, oleki deuxième porte kaka na coin wana, pise kaka. Bokilo zela papa, zela, ozopepa nini? Mbisi to piscine ozonange. Zonga nanu boye, zonga nanu kuna. Minika ule mama kamata face, allez, zonga, zonga, telema wana, yebisa mobali na yo atelema bien, atambola ndenge na ndenge nini. Papa, tambola bien ndenge nyonso to atambola ndenge nini. Soki na remarke yango biki te, papa biti ngobila nanga yo fele wasa bilo fele nzoko nani koka. Papa, bima libanda na masoto wana, okosuba awa te. Ngai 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 bima. Elise, tala motu, tala motu ya boye, tala loko, tala loko. Bébé wapi? Quel bébé? Bitengama dans sa fabrication, tengama dans sa fabrication, tengama. Oza zoba yo, tala motu ya boye, tala. Oyi bino. Tala kuna, tala, tala. Jérusalem inkarwayame. Oh, lando lose Jérusalem inkalayome. Oh, lando lose Jérusalem. Ah, ah, inkalayama. Ah. Oh, lando lose. Evelyn, depuis quand okomi mutu ya vita? Hein? Nabotaki yo na Lubumbashi. Biso so nini wapi? Tala ngai bien. Rouge noir. Noir et blanc. Mazembe. Bonjour. Kama tatizo. Evelyn. Nani? Une semaine ekoka déjà. Nani fiancé? Ye wana moto makasi. Nzambe merci, bana nga nyonso tu bayokeli ngai. Yo wana wivikado. Ezenu wana kyo. Ekueme. Ekueme. Ah. Vraiment Evelyn, nasepeli. Ndenge ozwi mobali parce que naluli ye nano. Ti ye un beau kilo de malamu. Et tu es beau, en plus ton chef est comme si les pelouses de martyr. Hein? Et lingami, lingami. Et un peu en plus là. Comme ici, on tient crayon. Hein? Niovi. Kolula lula na mobali beni nga moda ya kone ozali na mposa bokilo ye. Donc taille moko doki mannequin. Merci. Papa, yebisa ngai na vie na yo osalaka mosala nini? Ozotonga ngai. Tika ya loba. Bokilo. Nazoyoka yo. Hein? Eh, nini? Fangai. Nini? Nani soda awa? Komeka na ngai. Evelyn. Mutu ozwi wapi? Ozwi wapi? Nani soda? Mpona kisoda te, mpona kisoda te. Haut-parleur na ye nano ekufa. Micro ebeba, écoute kuta ezali kutu te. Mais revêtement bien. Petit. Ekola baba benzaka awa te. Hein? Kuna na kabamba. Obosanaki nzela. Papa, ozalaki na mposa mobali te, nayeli yo mobali, otuni soso arépondre mpe komi susu. Soki abali yo, yo na ye bokosola nini? Na mpo nalingaki ndeni mobali kitoko, mobali na ngai naponi papa. Nini mobali oyo? Mobali oyo ya Evelyn, mode silence, pas vibrer. Bongo te papa, olekisi. Finalement olingi vraiment nini papa, hein? Sikoyo koma osala bato bashwa mibali ato nini yango vraiment? Eh papa, Elise na mobali na ye, oboyi mobali na ye. Même mon salon pas Evelyne, pourquoi oza bongo papa? Hein? Nani Elise Ah, te papa, te oza papa mo mabe makasi papa. Handicap de pied. Papa Mais yoka nanu. Evelyne amenera handicap de bouche. Papa. Hein, soumiwe. Qui ne parle pas. Papa. Papa. Est-ce que na vie vraiment ko négliger moto? Est-ce que yo pendo conseil na moto choix? Ezala toye na ba porteur. Ezala toye na ba handicapé. Même baba baza bato papa yo conseil to choix te? Hein papa? Soki yo dessiner biso mibali oyo yo oza nango mposa mpo biso tolingaka. Hein? Osala bongo mpo ani? Tobana oti. Olingi biso tokufa boye papa. Tobota te, tobala te mpo na yo papa. Okosa papa mabe boye mpo na tina niveau mpo na nini papa? Hein papa? Mobali na ye ye wana. Ndima ye ndenge azali. Yo te moto okovanda na mobali na ye, moto andimi mobali na ye lolenge azali papa. Eza likambo ya choix. Hein papa? Yo oza nzambe te mpo osalaka bato papa. Oponela biso vraiment bato papa. Na libala moto akokota yango eza biso, eza yo te papa. Yo moni libala bakenda na ba na bapanga to bakenda na bana bakenda libala. Hein papa, makambo yo ozosala oyo vraiment. Hein papa, komeka lisusu ko intervenir ata likambo moko te na na ba couple na biso nde toza. Khadija. Papa sikoyo ye aye na baba. Elani Elise ki na koke. Bongo nga sikoyo so na mi mobali na sike yo ondima ye te papa. Koko na chose moko. Hein? Na vie, il faut pas nini ko négliger moto. Parce que soko tani nini nzembo na yemba ya Jose Nzita na monoko ya mboka na bango ayemba nini agame yengo agame koko koko ko oya menge sanga saki saki mais pona kani mesenga nini toluka nani pasteur moko boye swati pona délivrance na ye po aloba. Tika bango ba vivre couple na bango à l'aise papa, pardonne. Tika bango. DKS net ngai nayembela yo DKS net ngai nayembela yo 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 DKS net ngai nayembela yo iyo balobi chaîne ya kotala yango DKS net to s'abonner awa massivement hein bozwa ba gag ya solo ba émission ya solo ba information ya solo ba théâtre ya solo ba film ya solo ba télé réalité ya solo awa makambo evandi awa tala osepela ozwa éducation ovanda ozwa mayele clique wana na rouge wana okoti na kati omoni bisaka nyambala moko. Ah oui, balobi basabonaka kaka, abonnez-vous massivement balobi na DKS net. Ha? Kote kuna nga na longwa nga na koma na nga awa. Donc so lingo mona Aminata son père autrement dit mupende électrique, autrement dit mupende inga na kati ya DKS net balobi awa nde tozali awa. Donc cliquer ka place wana rouge wana, landa lisu na ngonga na ezali ko église catholique na po ba notification nyonso eyelaka wana awa. Hi? Awa, hi? Bokolela ti na suka tozaka ana DKS net. Donc awa na kati awa. Toke s'abonner. Yo mekwisa inki mekwisa DKS net. Na DKS net kwa kokangela ndila ngeke mona bagaka tintunga. Ngemona be mission et nuance. Ba film moi suis pas comme les autres. Mupis mabidi na lungwe na ba chaîne nyonso botala nga. Kangena mpuna kumona mu tala munu awa na chaîne na beto kitoko ya sika ya nuance. Ay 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 na bwala na beta tange na kanda beta sekisa nge mboke lengi muke zola buna ve mboke lengi ame muta sekisa nge tout la fois mu manisha nge kanda nge kuma kukina kina sala bonso nge ninga na kaka hey na 10 dollars rampamba tamu pikwa ba 500 ben s'abonner massivement check c'est pas pareil c'est du maïs. Ah, ya mobimba DKS net tout s'abonner biso nyonso yo za wapi mpo nga naza na kati bokoto na kati ya DKS mama na bord tobengana tobenga ba voisin tobenga ba voisine tobenga ba ndeko baya basabone mpo biso tokomi na biso awa toteki teki teki kuna video tokomi a tovandisi no awa mpo awa nde makambo eza yo omoni image osentir donc awa bagage ya kitoko bafilme ya kitoko baémission ya kitoko baelubu olinga komona vie réelle ya bastar na yo saboneka awa na DKS net.